taka moto ayaki awa basiporte balangi e ale abengisi mbango mponaaka abengisaki ye n ocitiste emoni basala nzambe basangani bazosambela mpo na mboka jei ondire mokonzi ya mboka a organise priere moko boye ba religion nyonso basangani bazosambela mpo na mboka c'est ce que je alors oyo namoni yango wana nayebi te soki ekosalamaoy ekosalama naebi te soki mokonzi yamboka azo organise parce que jv je jevi eloko yabongo alors yango wana ilfaut toujours nakosengana mokonzi yamboka asala yangoazosala mm -hmm. boye sadi cmance esaactivité ff kozala te o oh, petit chéri akozala te komilandaka ndeko moooy naloti na ndoto naza na paradis na mois na ngai sefo kunda mwasi yakozala te mobali yakozala te tokolata corps sai oyo tokozala use mpona kongumbamela nkolo koadore nkolo mai batnbatanga poke cai 6 vs 3ti 7 azo tanga bible nini pana avant oloba yérésie na na kati ya média tanga makomi la bible jamais pese e contredire vrimen asa uhh eza ignorance bieke kuna ekozala esengo na esengoya biloko na alobi mbetu na fruit wana atali balivre ya témoin de jéhova baza hors la parole ozongela ndeko deniisi estceque vriment sineen sincereme na kati ya bolingo ya nzambe et ce que profe de kombingaa toujours mo boonananaalongoliye soki batamoki balongolitiminzabe asa alongolie de e admiti kaka vousconaissez je voudi vous franchement la vérité moi je suis prohète je suis umble serviteur de dieu na kongo na biso tokonptaka te toana paster moomoe deles nini tokontaka te e tozana pasteur moko komboe dels tokontaesu c'es parce que on a fait tout mpo na ndeko wana azongela droit chemi azongela raison mai esimbi teen te vousaiselfaupas tango bato baosala mabe baosala mabe oyebi kombiele na mamayembo a kombiele bato bazokufa mpo na kozanga bakisi kozanga materiel mai bozozwa motu moko tde 1 man na aza matere pourkoi afrode na motuka agembeli ti motuka emimeti na katikati aza motuka etelemi akiti mwana ana wangani tina sukatiali okoyembela tenanaadembeibatuni okomi kasi awa ndenge nini mwana azowanganaaza ndoki mwana wana dabazkfa petango bazrode bazkwbafae ndekojérmi mboko eza mboka ba basentiment mboka ya bajuissre onnamona te mboko eza na malédiction mokooy o comprendre te ndeko jérmi mboko osoki baexplikue yango ocomprendre yango normalementeendeokomidocer parceque mboko ata bandi koexplike ootongoti mpo kocomprendre yango te complié nmonaona bapublicin avec objectif ya abenda bango ma soki bango bakangami na ye 00jectif wana bakei babetiala n mokili oyo amitienintéret intere eza nini ifbabenda fali akoma moto na biso ma soki amitie wana eza na ngo na eloko moko te parcee a naet etambolaka esika moote tabana pondu evandakaesika Voilà, merci à tous et à toutes. Bienvenue chez nous, mesdames et messieurs. Vous nous captez à travers le monde sur Équilibre et Télévision. Jérémy Louembalé, renard du désert, est devant vous. Alors, on va essayer de parler sur les choses de l'esprit avec le jeune prophète Enoch Shawanga que vous connaissez bien l'homme de Dieu bonjour bonjour mon frère Jérémie voilà bonne santé bonne famille non santé ma ou famille bien en Angola en to pouyer papa na semble li pour dans mission jusqu'à nango seignet bande biso alpha jusqu'au Omega tout mon yo kayo papa moyen sur l'âme ce début jusqu'à la fin c'est un miracle là na combo nous que c'est amen amen d'abord euh... je commence par vous féliciter parce que qu otaki kodéfendre na niveau ya université sikoy okomi nan ingénieur to okomi informaticien o komi docteur oza nani papa nasilisi nasaliaii na ycle ya lience ce qe nasilisi ycle ya licence nakomi licencier saufque sui nzambe asungi na ko continuer nasala master apnaokoma docteur pues, na facultéin Informatique de gestion. Actuellement, on a combien d'ingénieurs en informatique de gestion, licenciés <laughs> Donc, en de plus aussi ma bible, au bâtir son connaissance en profondeur. On a une grande distinction dans l'université et institut supérieur de gestion. C'est la ma campagne. Il y a Kinshasa, ISG Kinshasa. On a une grande distinction soit avec 81 unique étudiant depuis l'université Mouni Banda Tillelo. esali plus de 20 as 25 ans de carrière mais depuis ebanda je suis unique étudian oyo asali grande distinction e baretenir ngai lokola assistant c'estàdire or apart kobondela apart kosele ko, ko, bon ko, ya nzambe tobakisaka pe connaissance e yango wana nde nasisi carrière nasisi étude na ngai a mation grande distinction parce que na g3 nasalaki mation satisfaction mais na,

Tu l'es l'eau 2022, nassissi, 5 ans, yétidi. Faut m'assurer qu'il n'y ait pas de soucis, pas docteur, parce qu'il besoin. Voilà, merci beaucoup le jeune prophète Enoch Shawanga. Tu n'es plus à présenter, tu es bel et Alors, quand tu es à l'ensemble, on a évité, on m'a dit photo, on a pasteur, mon a dit image paradis. Mais c'est d'abord ce que le paradis peut exister On a dit paradis, n'a un lieu où toko, y fruits, on a dit fleurs, décoration décorations, on a selon. Vision mm. mm. où on mm. Et... ah. okay. est, pasteur a besoin de nous. Il y a des gens qui ont un paradis, des gens qui ont une vision, est-ce qu'il existe à la Bible? La Bible a décortiqué ce qui est paradis. Et décortiqué ce que le paradis. Et le c'est quoi? Paradis, c'est quoi? D'où ce qu'on sort? Et quand on a toujours eu le jardin d'Eden. Le jardin d'Eden est différent du paradis. Si on a enlevé, après avoir sonnement une trompette, tokomata kuna fufu ekozala te bible obi tokozala na nzoto oyo lisusu te tokolata nzoto mosusu nzoto esantu mpe tokolia bafufu bamadeso te tokozala ntango nyonso to kongumbamelaka nzambe parske kuna nzala ezalaka te sepokoozmoapocalip 6 tozamona 24l4 v baza jour enui kongumbamela nkolo yesu sfatige kunaekozala esengo na esengo bato baz bazoyemba azsala boy ekozala te petit hri akozala te mndndeo nali na ndtoyo naza na paradis na masi na ngai sefo una mwasi akozala te mobali akozala te tokolata corps sai oyo tokozalae mpona kongumbamela nkolo koadore nkolo batanga, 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 batanga. o 3 tia, tia,

C'est la Bible ma la Bible décrit Vraiment, c'est ça. Voilà, merci beaucoup, prophète. Dans le paradis, tu as corps. Un corps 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 Parce que dès que la trompette est sonnée, le jour J, Seigneur, a corps as un corps. Tu as un corps saint, un corps corps tomati Kou nande to ko ba no 1000 collo to ko ba nda ko yembela collo ça dit tout va changer là-bas. Amen. Voilà, ça c'est très bien expliqué. Alors en dépit de ça Ozali, mon sakuli monene mouto ko la fongola misu. Est-ce qu'il n'y a pas de Osali na yo té est-ce qu'on sur révélation pour l'accord de Christ pour l'église à Congo pour n'emboca ce que ko la fongola misu bien Osaka ko ko ba prière. Oui na moni na moni basal ensemble bas sanguin bas au centre de la peau n'emboka je vis on dirait mon conjamboka à organiser prière mon koboie bas religion bas sanguin bas au centre de la peau n'emboka c'est ce que je fais alors on a moni yangoana nébitez ceux qui yango salamoye comme salamad ou nébitez ceux qui mon conjamboka à organiser parce que je vis je vis et le kaboego alors yangoana il faut toujours na conseil la mon conjamboka salam yango on a reçu un mot Kanabitumba. Il a monnivrement mon condamné à organiser prière. Tous les pasteurs du Congo. Bas pasteurs bas au sang mais la peau n'embocha. ça va se faire bientôt parce que ce que Dieu révèle et que ça Ça c'est très bien mais est-ce que yo aura toujours une confiance bas pasteur du Congo? Prière n'a pas besoin d'être efficace Il y a des faux pasteurs aussi il y a des vrais pasteurs. Il y a des fous dans tout le domaine bien aimé.

bango Papa, Daddy, boye boye Luka Lolendo, Bawana Bazo Yanzambé. Mais le vrai serviteur le reconnaîtrez par ses fruits. Parce que arbre, mon côté, nous étions mon côté, par exemple, nous étions à manger à jamais qu'au bout de l'Ilalaté. Et il a jamais cobota bout citron, c'est-à-dire botaka, manga, citron, botaka, citron. So comme moi, mon sang a miso porté, à Molimo, santu, tena, katnaïe, ye yebeta Zafo. Et directement à disqualifié. Très bien. Alors, prophète, nous avons le mois de novembre.

il est admis qu'à vous connaissez je vous dis franchement la vérité moi je suis prophète je suis humble serviteur de Dieu monna Congo n'abissau ton contacter toi n'a pasteur beaucoup de délais nini ton contacté que toi n'a pasteur moi qu'au comboné de délais ton contacté souper c'est parce que on a fait tout pour n'indiquer on a droit la droite la raison mais c'est imité on a fait tout gaïe personnellement a de les délits messages

mokonzi oyo akendaka priso ers dirkaba mokonzi amboka naprofetizaka nabi excellence namoni yo bakangi yo mai si on pri ekokochange ayebisi ngai abi na kongo moto akangaka nga aza te eleki 3 moi bakangi ye prose bandi nga ah, natangikoboango te prose bandi ti akendaki ti prison proeiee Mm. ekokisami mm. -di, cedire dieu revele vous konaisez qui mot oyo aza ya nzambe paie de certain personne ndeko géremie ako kobanda kosala sambla lokola mangame sukasuka akobimisa kaka mbuma na ye aza mbuma tele aza citron aza boye maintenant ilya plusieurs personne oyo basali apostasie site libela nzambe alongoli esprit na ye na kati na bango acepa moti mosus bazalakoabanelsi cedie baza lisusu na acore moko te na nzambe bango nde baza wana eloko ozela bango eza kaka kufa pe kufa wana directeme lifelo ost eloko oezela bango eza kobongola motema me ndenge aza wana satan aceye motema ya kenze motema monene akoki kondima défeite na ye te wana tuka po alobi ke na mboka oy azomona concurret naye aza te bacompétiter boza te batereesa vi botikeli fa a bahéritie ba

Bâtements basolux majorité mais dire regard la qualité. Vous comprenez madame? Bisot musala nzam bezam musala la compétition Les arbres de la chair ils ont frappé des laisses. Pas sans autre compétition. Ah pourquoi? Ils ont héritier Fallait bien héritier par linga bête. Plein faussement. Par linga bête. Mais bisot ozaba nzam, mais bisot ozabo ngote selon le Saint Esprit. Comme lui il marche selon la chair en tout cas parce qu'en réalité il est devenu l'homme animal selon l'apôtre paul Retirez le quoi? Non, c'est un gaïté apôtre paul apôtre paul obie qui est l'homme animal il est la personne qui ne comprend pas les choses de dieu c'est à dire moutou, ou y a comprendre ma camouza bété selon l'apôtre paul N'gaite. apôtre paul obé c'est un homme animal

etambolaka Et esika moko te taba na pondu evandaka esika moko t taba kolia pondu sikoyo na bango miba ledeka nai aza taba nai aza ponduoado minga eza bongo e yango monakati ya ndako boza boza a kati yafami omoni ntaba moko aza wana azla azodomine bapondu cedi motu moko azodomine binoe f azala yango

soki nga naza faible bi ainisie ngai mai sok nga naza for nga nainisie epas yesus christo vriment c'et comea yango yo boyano baamitier ba na bamsicie no ngai na basiie amitie ea te nanazalaka na kamarade te osya ndao nagutaami te bazalaka te nga monamise jésus christ bao nyonso batikala wana bazala kaka bonjour bonjour parceqe na mokili oy yoka conseil ndeko mm. tanke okoluka bakamarade ebele ntango baproblème ezobakisama

Belle dame depuis Bruxelles, Mimi Ndoume, Mimi Abandoume, nous vous saluons. L'honorable Thierry Diawa, dans les États-Unis, qui va regagner Kinshasa le 9 décembre. et au cadre ACP, honorable Thierry Diawa, notre aîné, nous sommes de cœur avec vous. Zombala de Madrid, Dorcas Zombala, bientôt l'anniversaire, le 1er décembre. Le vieux gérant Saddam, dans Manchester. Le vieux Bobo Batombo et maman l'amie Bekantoye à Londres. En tout cas, vous avez belé. maman Sarah aux États-Unis, maman Fifi Longo qui séjourne encore à Kinshasa, le boss et Tchatchi en na Turquie et pourquoi pas à celui qu'on appelle les célèbres Dien Zone de Washington. Dien Zone Washington. Merci pour tout, l'homme de Dieu. En tout cas, merci pour l'éclairage, Les bah, chrétien belé à travers les quatre coins du monde. Mais, aux alipes patriotes, aux congolais, aux talaki, vidéo à petit, n'a pas petit junior. Ouais, aux talaki, il y a village, un village, tout ça. Viennent à l'aïe, viennent à Pour avoir un Les petits arrivés à Kinshasa, très bien accueillis par les boss Abedachou, papa social, un petit, un petit petit.

na kati ya lopango ozokotaybato bazosenga bisengasenga soki okekaka wa na bouevard boulevard lomumba okuta bavegle pleaooa plein batondi na nzela bazosengasenga bisenga papa senga sunga ngai 5 namela mai victire awa victire etondi na bafazr victre etondi na bafaser etondi na bakoka victoire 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 eza pemeniawa ozomona baotie wana

ba fonctionnaire ba 50 ans 50 ans carrière ba 50 40 ans ba pese 1 1200 dollars 1200 ba fonctionnaire ba marche minganga ba minganga ba ba minganga ba docteur ba médecin ba za na ba marche ba meti bon bagaz na mis miseto ni plein mboka ba sentiment

nga nadmbatuni okomikasi awa ndenge nini. nini mwana azowangana si aza ndoki mwana wana oh. aza normal te parceque la biblia noudit au livre 1 g seluiqi mae de diable oyo akosakaza ya satana mai aza mwana muke fmwana lokuta eza mabe omoni le fruit ya bondoki eza lokuta mwana auti kuna bisikauai timotuk etelemi mwana nakiti bayebisi eke tomoniya kolemel oomandi mwana wangani mpo salaa na nse mposalia mabele nde mwana arecompense epota kombe de fazer bazawa est nake este kuna bato ba, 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 kombie bakati papa mona mama mtu bana baza kombie boza wapi mpo na kosunga bango s disabsoza wapi ozakoza ndokiifoabongola motema pacee azsala mabe

taleoyo na biso memingambobbbabe omeomaa omana omaaosokana biso komana nive ya biloko boye nivea ya makambo boye sereekeliaoéria eza normal te maiena acouse ya ango kombe de bana bakodiembela ekombe bazokufa bana badiembeli aodat dire leoe vr bandeko oui. na este wana basuda bazobunda misusuna baala bareki a sante bakotai ta ant bakomi lelo ozo comprendre estceqe ozo comprendre dimensi yauance bato baza na mbokaoyochanc elokopamba péty abeti libaku na zelo bayambipo aautorité amboka basepeli péty aomi paraomibaaraomib azwipals eu era la ma bato mingi badéplore kaka ba acte moko boye kaka ya sentima bazo récompense bato okotala moto moko balita mpo na mboka artiste moko aleta mpo na boye mpo na culture mais msusua msusukoutu... eh? mm. na akufi de ya udps na rte ya vert arte angkueaite ya udps atanga kalade akufa abunde udpes kobanda ntango mobutu titi mm. ti, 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 papa wana kasalangos ti lelo. après papa akati motema ntano akati motema baki kotala babioko bakuti te idps ya kala akufi na kokombata tioti bacacho asoufrir mingiigiingimingi ma ming, ming, ming. motu aye ata kotala etepapa na bino yango azaoombatre na kananga na mbea eoa iasa na kinawa gra de de depuis ntano mobutu talaaa crte aza naango rte a udps ver, ya vert ya ntano akala wana nanoaz abundeli mboabeobnaotaba bamarshe ba, bango bakozala boyeboye mai akufe akufa papa kasala ngoshe motu moko te ka kotala ye mpour comprendre ke eza basentime bas, ba, omoni les okitise bazalaka ndengenini okitiste eloko bato bazolela namonaka na réseau sociaux omona mutu omoni kongole moko na goma ye wana abundani kosala hélikoptere ma ezangi Moutoumo moko t'as construit bas génie ba ingénieur ah basali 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 mon cannabis se com me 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 chasseur il fait kotoyo bico il fait une excellente maga kotoyo pour nanin tous ans a bas basana même tout à soutenir azate ngai mo zawa. na celle si licence na sali grande distinction bandeko. con na celle grande distinction en informatique de gestion na université scg in, institut supérieur de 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 gestion et ça dans ma campagne grande distinction 81%. informaticiens tout fait. Bah projet projets ya yako élaborer. Bah projet à aller. Qui va financer? Moi moi dit un beli mutuga. Ben ils se yaka au vendeur à toper ça yoboy. Les aventuriers, le malfaiteur, ils faisaient zobe tabine, ils 3 ils faisaient trois iso parce ça m'embosse là. Mais c'est la 11, grâce. mais 4 et 6. Mais il la grâce. Non, non, non. La yo, grâce. Au moins, nous ne sommes pas là contre Camouana, nous jamais été. Mais nous avons déploré le comportement de Camouana. Vous comprenez, madame Il faut qu'on encourage, il faut Il faut encourager mérite. Il faut qu'on mérité. qui mérité, victoire. Filmer, Je vous dis, 30%, c'est 30%, c'est 30%, c'est 30%, 30%, 30%, c'est

batozona bah petit musubi génie ils ont fabriqué biloco tout ça faut refinancer il faut école mori encadrement y a une pépère zoabango gratuitement mais batozona on a le contraire l'homme de Dieu merci pour l'éclaircissement j'ose croire que batozona la biso va comprendre na science patriotisme oyolo belly et c'est le ralbol moni makamou souze les nanboka c'est étonnant et peso kamou sabato mais quand même on accepte ce qui est fait fait on a tous vu espérant que bateau baroum mérité bar jeep na bandaku na kin baza pe nous avons petit min na boum boum c'est le bon on a bâti mais tangi mais mon taux financier il faut encadrer la jeunesse dans le les bons sens dans, de, de, de ce côté là je vous comp, comprends parfaitement bien alors pour que toi toi chuté en douceur bah chrétien la l'abuso ba famille et belle l'abuso Un message quandmme ya, ya, ya kimia ya espoir na bato oyo babongisi bandeko bat oyo bazobela bat oyo euh, tout es bloke okobisa bango nini vrmenmessage ya espoir oyo nakoyoba mm -hmm. na bandeko nyonso wana eza ndeko kangama na nzambe ngai nazamonaoyo orpheli oreli de mer oreli boye naeaea boye natangi na, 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 na soufrance ti lelo nasisi klase na, na ngai yonsoo Nous n'avons pas été capables de faire ça. Il y a un problème. Au moins, dans le livre chapitre 6, dans le livre Jésus chapitre 6, verset 1er, Israël, furent ceux qui déploie l'éternel. L'éternel est livré entre les mains des Mandias pendant 7 ans. Verset 2. Israël s'aimait, mais les Mandiadites venaient pour récolter. Et Amalek. Israël, il y a un peu de l'eau, mais il bouc. israel basaki loko esepesaki nzambe te nzambe alivre na mboka banguna bango ndeko israel anyokami sérieuseme azolona mei nyonso bazolona banguna bazwa kobuka ndenge moko na yo oza petetre na problème wana ozosala efor osalakame mbongo ekendaka wapi oyebibisia mbongo ekendaka te soki ozwi mbongo moekiloko na mpepe mbongo eseli ndeko ezaormal te Ba, osali na poto 30a 20 a10 ans baningi basomi bamapango ba, banibanini mai yo mbongo bisa ekendaka eza te ndeko babwakeli yo mopepe ya depense esprit ya dépense avant meme ozwa salare bango bazwi yango na butu babandi deja kosalela yango yo ozwi kaka na moi kaka mopepe kaka je vouli zambe alingi apesa yo solution nzambe ntango akute na gédon toujor na 4a6

Naïbi koutuna ka ta verset tout na ka t'es toujours à lire chapitre six verset treize à vingt je ne mais c'est ma famille elle a plus pauvre malin si on a rien nous sommes des pauvres mais ça ma comme ça qui mutawo mutamotuya d'accord osuki maielé comme le colage dehors osébater obanda wapi osuka wapi je te dis il y a une personne oh loba qui est biscane m'encastre mineur quosuka n'importe biscaye koba son nom s'appelle Jésus-Christ l'homme de Galilée c'est lui mon père qui m'a scolarisé aza pe na bezo asunga yo eui n r azwgdo aloo gd na kati ya fulo après akomi gdo motu amunene aza mpe na posa aomiso mut amunene bisikozai sokozkwa yango nabea mpo na yo nakoeseero yatlfone na ngai na problème nyonso to ozana yngo kobenga ngai yo motu obelaka nabanitolekisaa batmoigage ao bomonaka nde bato babato bazobika

osali nyons tu mwanaabota mongol mwaa alobaka te boyeboye te nzambe aza kapable azongia yei a pieoyo mai u a priere oyo tnnakonvoezae mpona bomoi na yo obalaka te ozana problème etungisaka yo nzambe na nga alinga pe souioneozorire na yeokorooendeonsbaao a obèe yonsooungabango batémoigné grâce na yo parceque moko te aya epai na yo azonga ndenga ayaki nde bango baye epai ba na yo nkolo bazongana solution Vamos na changement Seigneur nakata vina na vine ban, vi bango Seigneur au nom de Jésus. Nande ba benga en moto nyoto ko benga ngai prière une minute na téléphone. Yesou sokaza zobela, abika au nom de Jésus. Sokaza na problème azu solution parce que tango bimila kinga bisenga et moto na ko semble la ya mon na le Yango na Yangona na yo, papa bano no monsieur de début jusqu'à la fin. Réconforté bango Seigneur. Fortifier bango pas pes bango ma casse. mon na qui espoir et lié sous pes bango espoir au nom de Jésus-Christ Nazareth. N'a pas à dire

Amen, merci beaucoup, le jeune prophète Enoch Shawanga. J'ose croire qu'il va so. avec beaucoup d'attention. C'est ma Mayasi, femme légitime, et Jean-Chi si, force à Italia. Merci encore une fois à notre soeur Nancy Jaber, N'appétionne-moi, t'es une fois France. Et pourquoi pas à Nadine Maïfouila, à na Bruxelles, et puis Mimi, mimi Ndumé, à Bundes, pasteur Doris. Moridja ministri, en Pasteur Olivier Tabala, depuis London City, soyez bénis. Nous sommes réellement ensemble pour de vrais maîtres ici, Soukama. Puissance amikili. tout Maroc, Afrique du Sud, Angola, Brazzaville, même dans les pays frontaliers, Ouganda, Rwanda, Boutal, Rabiso. Que Dieu vous assiste. C'était Jérémy Louemba, les renards du désert. Bye bye. Et au prochain numéro. Merci l'homme de Dieu. Merci beaucoup. Bye.